mutu munene amulinga nenge nini mutu eh amoni yo ah amoni yo amulinga nenge nini obata mawapi ah nazala maya sankuru osana maya sankuru maya sankuru yo za mutu munene sika eh nazala mutu munene oza principauté ah yo yo lelonga na yo kaka onuki na kambu Osali nini na vie ya mwana huyo? Oh yeah. Na chako mwana ye malheur. Apporte que le côté na libala. Otieko mwana ye malheur. Malheur. Hein? Moi sa souffrance. Hein? Malheureux. Mon papa si. Et yo oza, oza na sankuru. Ah. Na se amai. Ah. Ah. Oye binga. Makambo nini lisusu osali? Ngai na tsaka ya bima kana mibali mibali wana ngana zoka semasta bango ba papa boyoki eske toyoki soko zango zwi semasta na bango bosala kanini oh fia mobali wana baby ba papa loba na yoki papa omoni bikota omoni place zo suki zabiso eh yaka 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 eh eh Siko yoka eloko nile kokome la batata wana. Eh! Hey, so zaki na musala musale baby. Oyoki? So kwa ki musale baby. Yekolo nini lisusu? Ah. Apa ya musala? Apa musala? Hmm. Makambo ni wana kosuko simba te. Makambo na ye kobana kosimba te. Na sambeli. So ki osio koyi na maboko ya batu ya denya wana. Na tongwa lelo. Na déclaré au kakolami. Al, oyoki? Alliance au kodaki inconscient. L'alliance que tu as conclu inconscient. Osa la maman. Sur une dame. Osa la papa. Élève tes mains partout. Osa la maman. Osa la papa. Homme ou femme. Nantela y a rapport sexuel. Par rapport sexuel. Natumbi alliance wana. Amen. Mutoyo. Toute alliance au côté qui n'a zélé un rapport sexuel n'a lobby et ça détruit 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 c'est l'ébim c'est l'ébim c'est l'ébim bimisa yonso moto et tumba kuna yonso botia kuna moto et tumba yonso botia kuna moto et tumba Omoni, moto etuma, etuma kunana se. Botala makam, botala. Etumba kunana se. Etumba. Na pelisi moto. Etumba. Etumba. Moto epela. Etumba. Adama kasi eh. Mi potixinga. Utama kai. Bati ayo mai eh. Baya na mai. Baya na mai. Mai. Okay, boya na mai, popesa e mai. Nani azana mai? Pesa bizo butaya mai yawa. Boya na mai, mai, mai. Moto. Moto. Nyoko eso na peli. Eh eh, moto e peli. Boya na mai no key sit play. Eh eh. Toko pesa e mai. Moto e pela kuna. Moto e pela kuna. Ozo mona. Na kufie. Na kufie. Bata chozo mona. Na ba mamu osi. Omoni eloko wana eza eza nzela ya abatua yes aobi mutu nyoso abwaki mai na yekuna biloko na yeko kufa vina yeko mai fungola pesa ye na maboti mai yangoyo simba yangoyo mai yango wana omoni moto omoni Na pelisi susu moto etuma. Moto etuma. Moto etuma. Ozo mona. Moto tozo bele la oyo. Maye boma kayangote. Na lingio sosola. Na tombola maboko na yo. Elève tes mains. Yoka, oza la tata. Om. Oza la mama, tia maboko na yo na bavant. Posta ma yo bavant. Point, point de contact, pona kuna na se. Tia maboko na yo. Posta ma. Tia maboko na yo. Posta ma.
Bisika yoso kotaki. Partout par où tu es entré. Au verset ou bien au zwaki. Où tu as pris quelque chose. Et commission a lien songolo. Et qui t'a fait conclure une alliance. Napelisi moto ya moli momo santu. Etuma. Etuma. Amen na yo le kaya kwasi na yo. Amen ya mulai. Kuna na sena pelisi moto. Moto etuma. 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 Oyo minga ye. Na kufie. Pasi. E katabaya. Kota la ngabo ete pardon. Oza mosala nzambe. Oyo kama wate. Aboete boete onyo kolinga wo kanasuki nasuki nanga na kokalisuso ate eh na kokate okay zwa bisaka nayo eh zwa bisaka nayo eh bima zela bima zela nalobi banda ko pikola yango banweza mabese nalobi pikola yango eh zela nalobi pikola yango banda ko pikola Longola yoso te. Longola yoso. Longola. Au nom de Jésus. Bimisa yoso. Bimisa yoso. Libéré. Libéré. Bimisa yoso. Shabadaba. Yes. Yes. Et a déclaré, elle est libérée. Elle est libérée. Aujourd'hui. Au nom de Jésus. Oh yes. Bête la yes, ma bonne makasi. Acclame le Seigneur Jésus. Ozo mona. Mobali yoso akokota kuna makamuna ye e baby mama Zach viens ici viens me namoni pantalon na yo e komi na mai talango tala yo yaki na eglise boy eh me so nani asopima ikuna Eh? Na so pelinga mai. Ozo tunangai? Ngai na yebita. Yo me yo nde oye. Tango yo ye na eglise mai zalaki. Eh na ki soin. Oh. Ayaki soin. Eh so oyebite. Kuna sali ngabo. Papa Jean balobi nani asali boy. Ngape na yebite papa. Mama. Yende. Ye. Pour nani no sali boy. Hein? Bon ala ki boy, ala ki soin, ala ki boy. Ote? Bon to ko yen eklise ba sali te boy mama. Ye muto asopeli o mai ye. Ye. Tala ilong na ye zo like sa ah o monya sengi o molimbisi. Kuna zo mande. Mama. Yo olobi ozana se ya mai na sankuru yo ngai sabina na zana se mai na sankuru wi oui, na sankuru ndi olobi yango yote ah me mai oyo yo moko olobi ba pesa yo mai ye ayena mai afungoli apesi yo yo zwi mai omisopi yo moko Bande ko n'est-ce pas? Voilà, yo moko ndi omiso pimai. Oyebite? Na ibite noko sama kama bomo point. Ah okay. Zambe nanga kangoli olelo. Molimo wana alliance wana eza brisé na kombo na Yesu Masia. Est-ce que tu veux obéir la Yesu mabou makasi?